Journée internationale des droits de la femme na kati ya Viry Châtillon. Rendez-vous eza be moko le 22 mars 2025 na salle Glody événement ya sika na kati ya 91 to 91, soirée internationale des droits de la femme oyo eza bongo organisé na bamama. Coucou la famille, tobengisi bino na soirée na biso oyo eza événement ya le 22 mars na Eson, na salle na biso yango oyo Glodi événement. Toyelakisa bino salle na biso bisika événement ekoleka. Babi soirée liputa, journée de la femme. Tobengisi bino, bafille ya bien, batonton ya bien Eson, boya bosoutenir basœur na bino de partout, boya bosoutenir bandeko na bino ya basi, baleki na bino, bayaya na bino, bamama na bino. Tobengisi bino na soirée na biso eza le 22 mars. Balobi ça va yinda, ça va chauffer. Le 22 mars nde makambo, babi liputa nde makambo. Bamama, bokanga liputa ndenge bolingi kokanga, ya molai, ya mokuse, ndenge bino moko bosepela. Donc nde eza na tozela bino mpenza, maboko ya kofungwama. Le 22 mars, bandeko, bozanga te, boya tosepela elongo. Bolelaki mingi na Esone, eloko ezalaka te. Droit d'entrée ezali bongo na 20 € seulement. Toniefuni mbongo, bozanga te. Billet yango oyo 20 € ya pamba. Toniefuni mbongo. 20 €, soki okoti oyo ofele, juste quand osomba consommation na kati. En tout cas kolia eza ya gogo, boya tosangana ensemble. Sabino ezali bongo DJ Geneva na bilili, boza bongo na Edino Image panza sango ya Congo. Na cérémonie toza bongo na le célèbre bon comédien Adi Londole, le MK Mswahili, kozanga te Jeannette Malangi, bamama ya supérette du quartier, bamama ya Bengazi, bozanga te. Oyo eza bongo makambo na bino. Numero ya telefone yango wana, tomarquer yango na se ya bilili na biso. Journée internationale des droits de la femme na kati ya 91 to 91 ya boye esalema te. Oyo azangi akozwa libongo tolo. SMS Production propose pour les bonheurs de tous, les samedis 29 mars 2025 à 21h, le duo live. Le duo live. Nalela bongo, o nalela bongo, ololangola kobina. Le duo live. Chou chéri et tonton live. Choulai et tonton live. Le duo live. Pour l'éternité. Pour clôturer le mois de la femme avec charme et beauté, à la salle Glody Événement, au numéro 2 de la rue des Mézières, 91 700, Viry-Châtillon, sur la nationale 7. Debout les FARDC, debout RDC, debout YOLO, avec la participation de Juna Janana, Papa Dadju. Bana Paris, bana Paris, bana Bundes, bana Switzerland. Ici c'est tonton Lai Bokula Kabali Yakuba Balimba na Poso. Je m'appelle. Balobi bana Paris tokutana awa le 29, le 29 mars, mutazanga te. Samba Mute Samba Production. À partir de 22h. Mwana mwana tobendana mwa liputa ndenge ezalaka kaka na ndenge esala mama papa bien quoi. Tokutana awa le 29 mars na Viry Châtillon awa Glody événement. Le frère Lai, on est là le 29 pour clôturer le mois de la femme. Toutes les mamans à l'honneur. Tobengisi bino, ya koloba mingi eza susu te. SMS Production. Teke. La jolie ngolimbe ngopesanga mai mpo na bika. Namemeli ye mwa mai ebongi emonanga na miso mpo na ndima. Balobi bongo tokutana le 29 elengi oyo. Vous coupez les souffles. Le rendez-vous est fixé le samedi 29 mars 2025 à 21h avec le duo live. Chou chéri et tonton. Tokola lawa. Tokola lawa. Et Tokola lawa. Merci. Edino, yo oza fin, moto aleki aza te, oza suka, libulu ezanga suka, mboka koswa, kende kende kende, donc yo oleki. Edino Image, elo na osenga yo shikote bango. Bonsoir. Bonsoir. Fiston olingi nzambe te. Comment petit tu peux arriver? Ça va toi? Comment va? Madame Tenge. C'est beau gars. Samizanga, c'est histoire de yango de source. Eh toujours. Bandeko s'il vous plaît. Oyebi ke ntango tobetaka histoire ntango tobeta histoire, histoire bachange yango te. Alors na minute oyo vraiment azwi nga na surprise. Ye aza mwana oyo yanga. Quand on parle de la musique, bandeko, c'est vrai, bakongole mabe na bino bilobaloba, boyebaka te histoire eza nini, fondement eza nini. JDT Molopwe, très fort. Ya makambo aganga te, voix te, la voix qui cloche mais na douceur. Oyo basala, oyo adécora scène, adécora. Oyebi petit frère, vraiment je suis très fier de toi. Bon, bana okima kwani ti oyeba ye biso vi azali ozokima, ozokima te. Naosala mwa eloko na studio. Ozala mwa vite fait wana. Soki oyebi, soki nzela balabala, moto olekaka po yo oyebi na mystique. Molopo mbetenge. Merci. Ouais, Sambizanga. Vraiment. Sambizanga histoire. Peut-être moi nani, toi na bana Mbetenge News TV. Un grand monsieur, s'il vous plaît. Na minute oyo préparer, s'il vous plaît, bozala attentive. Très fort eloko ekobima mikolo oyo, s'il vous plaît, ndenge toali awa. Bana Mbetenge TV, osi nayebi bino ke album eza déjà sur le marché, chef d'œuvre ebimaki le 7 mars. Tokoleka awa mpona to Automatique ndenge tomesana quoi, po histoire oyebi kaka te. Kala mingi te tozala awa na vie, donc tokoze toexpliquer bino ndenge nini chef d'œuvre ezali, acte 1 et puis acte 2 ekoya. Oyeba mosusu te, oyeba père. Na palais. Na palais, mpo eza ndako na yo. Oyebi bino wa bana lelo, bato basuscitemaka bino lelo. Quand on parle histoire, eza bino bato bobandaka lelo ndenge eza. Ata bato balobi ebele, mais c'est pas grave, moto aloba na ye, mais histoire babosana yango te. Les paroles s'envolent, s'il vous plaît, les écrits restent. Molepoe, oyebi kaka te. Bon, ntina polémique eya te, po conscience ya motu na motu ayebi contribution eza nini, nini osala, nini eza lelo mpo na progression ya musique na biso. Nalingi réponse te, mpo suka nango tokosololaka kaka. Merci fiston, ndenge nasepeli ndenge oyebi kaka le bogar Sambizanga, mundela bana Mbetenge Sambizanga. Merci beaucoup, je suis très content na ndenge otalaka kua oyo opesaka mbote, mais tokoplanifie mpo titre album oza nini olobi? Chef d'œuvre. Chef d'œuvre, s'il vous plaît. Ye asalaka banzembe etulaka te. En plus yoka mélodie, yoka baparole, alobi nini. Ya moto ya polémique te, ya yembelaka idéologie. Oyebi kaka no koluka oyeba te nana asala nzela, yeba oyeba moto aleki. JDT Molepwe. Merci les gars. Merci. Moleki nzela. Moleki nzela. Obosaki molongwi papa na maisha yazaki mokili elikiti kata yo tofanda, bato bamoni jaloux lokola tolingani totikala binembi kozanga kopesa na bambote. Ayi. Oh, ça va. Yes. Samedi soir. Gina Baoulé. Monaki yo na ye na chambre yaba ya proposition, etando ya baiser na monoko na bino. Yozalaki kutu ekisose bato melisusu ekisose ilela mabikata izele bayiyete esilunga. Yes. Ouais. Manager. Honorable Serge Mwadiamvita. Yes. Oh, Madame Vita. Hey. Honorable. Honorable. Chance nanga Chante na nga. Ya lelo. Chante na nga ya lelo. Jeje, omataka kaka boye ti lelo. Le roi marqué. SMS Production propose pour les bonheurs de tous, les samedis 29 mars 2025 à 21h, le duo live. Le duo live. Nalela bongo oh, nalela bongo ololangola kobina Le duo live. Chou chéri et tonton live. Choulai et tonton live. Le duo live. Pour l'éternité. Pour clôturer le mois de la femme avec charme et beauté, à la salle Glody Événement, au numéro 2 de la rue des Mézières, 91 700, Viry-Châtillon, sur la nationale 7. Debout les phares d'essai, debout RDC, debout YOLO, avec la participation de Juna Janana, Papa Dadju. Bana Paris, bana Paris, bana Bundes, bana Switzerland. Ici c'est tonton Lai Bokulaka balia koba balemba na poso. Je m'appelle. Balobi bana Paris tokutana awa le 29 le 29 mars mutazanga te. Samba mute samba production. À partir de 22h mwana mwana tobendana mwa liputa mo ndenge ezalaka kaka na ndenge esala mama papa bien quoi tokutana awa le 29 mars na Viry Châtillon awa Glody événement. Le frère Lai, on est là le 29 pour clôturer mois de la femme. Toutes les mamans à l'honneur. Tobengisi bino ya koloba mingi eza susu te. SMS production. Teke. La jolie ngolimbe ngopesanga mai mpo na bika. Namemeli ye mwa mai ebongi emonanga na miso mpo na ndima. Balobi bongo tokutana le 29 elengi oyo. Vous coupez les souffles. Le rendez-vous est fixé le samedi 29 mars 2025 à 21h avec le duo Live. Chou chéri et tonton. Tukola lawa. Tukola lawa. Et tukola lawa.